olo bala gindi uye manze ma dynastie ta 4 bien on tata 2 hein ayebi olo ngalo boki kangi ya titre nzembo te donc azane focaliser na makamba faire te ma ya wana pa benda muke pa ke finga abati donc ba bisi junior ba bisi amida benda mwana makutu benda mwana makutu po amida ale sel moi so biso to moni mnabo ya otala osha akota mabala akota pena mabala abala pena longwe abali alongwe abali to mona ka pamida bana kongweza kongo fallait beta arena est-ce que le conseil ngo ba image ya raté makam photo sola ya ngwana quand to zolega ba limite ba famille ya bato siko bato oui bodi le betaye opération aujourd'hui le betaye aujourd'hui Jali so betaye aujourd'hui Alexis so betaye aujourd'hui Liverpool betaye aujourd'hui nani aujourd'hui o akofi wana Landry olomi de betaye makasi tango zo betaye ne explique asala ta 2 mois ya rasu na nini ta pe mapena tozonga conseil à faire pas bêta mais son ya faire oyo nirena son ya fali tozonga na ndinga kala tobanda ko comparer ba son tobanda ko comparer moi et là teli to comparer moi ko yemba to non comparer confiance David souci na ngai tozonga ya wana ta ba message bende ba yembi fallait beti kuna rena mais mon message focal malunga te to risque ba pesi focal mo boy pa ya wana muso a faire ba pesi ya ilux abimi abini ba to bagangi ya ilux mon musique elengi nango Junior Mpiana esengata banda carrière na ye na kofinga na kobude bato est-ce que yaza na carrière to ke na carrière est-ce que azanga azu yango carrière kola na banzem no beta na poto wala ti papa na poto ya ngo manka faire le osala ya ngo te mais na yebisi ko mona kisi njora ba janvier ba osko boya ba te to ba tanda tina rena kasi ngale mambo nezala ngala muta musique mambo ya wana mais et ça quand même mais ça la poto ça fait ça photo donc papa Hervé fait le go la fois bêta ouais et ça la bien et puis Odile Manzaka comme olekisa hein et Odile Manzaka boité obita la bate bele ba finga bat na internet ba mitala ande bazata la vidéo que biso to apena ba bon so to le ba ki boga ke to apena bien mais obi na mona abne mo amla chomo pena bo ayi ko finga jile we bango nyoso ba fali ba fe hotel pena bi tango ta mabe ta la face mabe au moins na mwana mwasi ofinga bala mibali neti mloko Odile et comment musana bango est-ce que Odile le ngina kitoko hein neni ba ko beta mutu lo be sala émission bato ba beta ki ndingu ba pede bana beta ki ndingu na lemba wana ba pede wa ba mibali oh papa alobi yo bana ngo yebeli ba yakuza ba yanki ba jo pena ba beto bien alobi na TV papa on sa no hôpital kuno fa no 3 semaines na ba olingo lo bani par là bazo beta bango bien te ba beta bango bien. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce moment, vous êtes tellement nombreux. Il y a l'émission à Vino, et donc on est sur www.idéologie.tv, David Wembe, Nazo Pesara, Makamundengue, Zalara, Sarabino, toutes les choses qui se passent ici en Angola. Et c'est un David Wembe, Sarabino, on a bête Rabio, Masolo, Balabala toujours. Donc, tous les gens Balabala. Si Manabiso, Maï, Océan, Atlantique, il y a un mot dans la Simanabiso. Po Messi Lubanzajo analyse motema mabe azarane poto donc alingama maito ya linga mingi nature to fa na biso na balabala na Messi Lubanzajo ancien joueur analyse faux esprit na motema mabe apeso confiance ouais bada ba pesa ngai confiance na ba pesa ngai po ba komana ke mamani ke ba okosa ba za ba mitoman ba kisi njoka ba mito ba isu ba mito amito ba mwe bele balite ya kanda ba mito ba mwe bele na kopo muto azaka ti siko azo milieu du village ate kalo na tonga lobaki na poka komi na B na so na C so zaka au milieu du village muto ça bien puis c'est to lobika nde tozo monela donc voilà mais en tout cas pour na kobandana no el patrona Fallon faut mieux tard que jamais joyeux anniversaire Fallon na isenge. Joyeux anniversaire à toi. Aujourd'hui, c'est ton jour. Donc, bonne année. Et puis, fêtez toi ensemble. Là, dans ma sola, balabala avec David. Oui, mais dans le bain, ma banque est côté pénal discipline. So, soli na ou douté donc bossaranga. Bossana na ma casse. Et puis, maman, on a au monde, Folvin Mala, le maire déclarant planétaire, Folvin Mala, je confirme. Folvin Mala, on a pris son mot. Et puis, l'Inancheka, la parisienne, donc.
Vimbala, yo qui aime ça chef Pinto, l'homme qui a dédonné l'avion. A fait preuve malgré sur la chef Pinto, c'est pour la montée dans Masola, balabala, mais il y a la ravine à Bissoto Arana, et puis n'a pas si, moi t'es la mère à petit, Thérèse Naya, maman à Laurine, maman à Leila, yo bigawane à base. Donc, Léona Masola, balabala, il y a à boire et à manger. Il y a à boire à manger avec monsieur le Banza de Namasola, balabala, tout fait, n'a Bissoto, mon pépé. À chaque fois, tu as Rabino. Bino so bosel makamna bino balabala biso tozaka obligé to bimate to lobango ko makamna bino bosaki on akaza ndako te bosel yango na balabala. Monsieur le Banza de carrière nano ya mwana ya JB ndinga bandi carrière na ye junior JB junior mpiana plutôt ndinga bandi carrière na ye selon yo moko ozomona bandi carrière ndeni. Bon, pour la okende aux appels, moi verdict, n'est pas de l'obara. Petchango a réussi à Paris naé, c'est-à-dire Petchango a une association bané batbaché. Quand l'internet a la visibilité au Saranaté, frère, yo yebinde pe me biso to comme autant la m'appelle, le ezaka pour na makambo yo. Voilà. Donc Petchango a réussi à Paris naé, a ben question a touché Kofi, a touché faire et puis bat occupé. Et puis na moni pe sou fallait sali vidéo à organiser mon naé. On a dit qu'il fallait que tu aies un c'est plein de bateaux, tu finis là, tu yo boyaga. Ah, tu as bainga. Tu as na ça va mise ko la na bango te bango tout bala ndenge mako ça nga confiance frère na ngai. Nga na zapena muto na zapena donc au moins ko ba comprendre que joyo ada mystique. Pour petit on va na betanze mbwana ça fait longtemps. Tout le monde a route ba ki pango te. Ta on ga le mamba kofia na mamba fere. Moni ga fali na ga tsaka yo kanze mbongo. Donc, on a dit que mes seigneurs, surtout si on a fini, on a goût. Donc, il faut bilongide. Est-ce que Junior Mpiana, et c'est un banda carrière naie, na kofinga, na kobude bat. Est-ce qu'il y a ça dans la carrière? Toi qui non la carrière, est-ce qu'il y a un joueur en carrière? Quand on a mangé, on a bêta la pote à la type, papa. La pote à la manque à faire, et là, on s'allait à l'hôtel, on a lié naie, on a la condition bien, on a côté studio, et mangé naie, bon, c'est imaginé, on a un yoka. Et ça va comprendre que na fond est-ce qu'on a le touché après ça moi bien mais c'est que moi j'ai pas aimé la réaction père naï jibe jibada za mukolo za pipi fait jiba za na respect na mo mais nenga communiquer une émission na moi j'ai pas aimé ya oloba ke faut bon ndima rapport opinion moi comme ça non ça qui déjà donc na bisaka yo une émission mo boy to sala yi na bisaka ke moni mwana mamba ko ti retomber zonga papa na opesi nga raison Junior Mpiana ouais Junior Mpiana pour battre ba attaquer na ita za muke tellement trop comprendre ye pe nga za na ibika ke so alobi makamba fere mabe alobi makamba kofi batu ba ocheka mais réussir cop ne ma réussir on se connaît nga mabe ils ont su mama ba bisi Junior ba bisi Amida benda mwana makutu benda mwana makutu pour Amida les sel moi so biso to moni mnabo ya otala osha akota mabala akota pena mabala abala pena longu abali alongu abali to mono ka Pamida bana Kongo za Kongo au même ari pas didi ari pas jibe bakabwani ari pas didi api abala ana sometimes c'est comme bilo wala tu ba yo rappela ngo Junior maman lo bana Amida za ne trop discret et puis za ne moi si mo bo se respectera mais Junior terro azo kena bato eza moi mabenga na bena moi véridique éviter dans trop jeune et puis carrière ninga lo la musique na banga poto wana pour d'ailleurs na poto payer ce qu'on a poto ti ce qu'on aime ne yo kanite pour na poto to ka banaza ba betaka ba daju ba kuna bango so ba bota mauna mais Junior ndeaza na mal chance ya yezo yo kana te nzemba Junior na moni ka fala changa na kanga mugena moni fali na kata muto ke pe fali pe bandaka la Junior asala nzemba o ka le londo yo kango il a sini au moins tekeza moi ba musicien ba compliqué ko pia bango confiance te donc so muto eloko wana muto osala ngo pona intérêt na ye au soutenir ye o mato eza la confiance la jibe eza la wege eza la bango no so mona wana mtamala mwana ye taka ba mo senga Junior Mpiana asala publicité asa no marketing ya album atata na papa po nzembo mo mtebe album nze ya jibe ba nzembo bele album ya jibe ba nzembo mais yo kana ti moni siko Junior ke na terrain wana eza moi compliqué mais ils ont encore musique il peut ya micho pe ba mo lobela kombo na ye ba mo tala makamna et puis ça les peut bien on comprend ça les peut bien est-ce que isinga kaka bana bongo azalaka na ko finga bongo asi musique kwa bani ko finga penda bani ko bu amonte alotamula kuna na venir Champs-Élysées na ba maître abina yoki ba golo ba benga ba romain pe changa za ndoki mais bon Junior courage à toi mais il y a ba ka makambo yo ba para ba kota ngo ba va na miniature
biso cop na biso yango ti nga kuna sepeli junior bakisi biso sur actualité sali bien moi à part actualité on va gagner politique et puis à part amoni que junior a sur actualité mususu ndenge actualité comme moi belé ve we rapé kuna melia ndimo simbongo ve we rapé susu vera biso yo non mais ça il s'est démenti en moi le beza lokuta ça ya na makambo na lokuta ça ya côté liwe pour bazaka bien musique te bi politique na oningeza la musique so mutu ana yebwaka mpe balomaka mpe yo akotele biso nde bata netre ne mutiko tokoloba mpe na solo yoyebi te bonga mamusasa ça alobi ke bakendaki mosala papa ale nani oyo komene nani yani mosa kelanda ne makambo mosusu oyo ayela kosala te soki bato tusi bapianga confiance Jonathan Kuzu masananga Jonathan Kuzu la puluka en direct de Portugal en direct de Portugal Jonathan Kuzu c'est signor itoko to masananga donc so du Jonathan Kuzu on sanga confiance ba du tusi ba se yo na lobby na sai musique ya Congo za boy copie na ngoya ka boy sai ya bien na vene we so ba le mabe ya poto lo mabe c'est lo sai ya lo batikasi pona tumba asu o ba yo kana ta eza musique biso ne bato to milieu du village biso ne mto a sans ce ko ya lo baté vewera ça y a ndimo simbongo ko biso ya ba sai c'est pas une donneur de leçons non donc comment ça a sauvé popo bazara bien a venu wera d'ailleurs moto abike wera za moto a protéger ba comédien moto a pesa ba comédien comme donc côté télé d'office comment donc te ouvert wera donc c'est là ndimo simbongo et puis odi le manzaka comme olekisa hein te odi le manzaka boete obi tala ba te bele ba finga ba na internet ba mitala ande bazata la ville que biso to apena ba bon so le ba ki bogare ke to apena bien mais obi na mona abino mo amla chomo pena boye ko finga jibe wera bango nyoso ba fali ba fe hotel pena bi ta mota mabe ta la face mabe omwe na mwana mwasi ofinga bala mi bali neti mloko dile et comment musana bango est-ce que odi le longna kitoko odi le pena ninga ba longna pena kitoko ne pena ya ka zo finga ba tala abne longna pena ya bien problème ne nani problème na ngete ba tika makambo wana ya na regretter même nani ba beta ki ningu na regret nani ba ko beta mutu lo be sala émission bato ba beta ki ningu ba pede ba beta ki ningu na lemba wana ba pede wa ba mbal papa alobi yo na ngo yebeli ba yakuza ba yanki ba jo pena ba beto bien alobi na TV papa on sa no hôpital kuno fa no 3 semaines nanu ba on ngolo bani par là ba zo beta bango bien te ba beta bango bien même bo dile wana bo récupérer na quoi bo betier sérieusement faut beta bango to so la musique wana ngam wana nde bango ba beta ngam te même koto ya Alexis Wecho ba récupérer ba beta gel ba beta bango makasi na Alexis bon Alexis so ba jouer pe ba beta yi ba jouer au Liverpool à faire ba beta makasi o ba tika ko finga oui faut si oui to so la musique to so la musique papa o ba no finga faire asali onini moi ça faire aye ko sa nini na makambo bana faire ba aye ko sa nini to so la affaire a tenda est-ce que ko beta ngo est-ce que bato ba ko so ba bien wona mamba musique fallait beta arena est-ce que poni tino le conseil ngo ba image ya raté makambo to so la yango wana poni to so le ba limite ba famille ya bato ba do beta ma siko bato oui bo di le beta ye opération ozo di le beta ye ozu jali so beta ye ozu Alexis so beta ye ozu Liverpool beta ye ozu nani ozu o akofi wana Landry olomide beta ye makasi tango zo beta ne explique asala ta 2 mois ya kasu na nini ta pema pena po biso beto pema so beta ne se mote ki ndingu ba beta bien te lo ba zongi suko finga bato so beta ke malamu mais wanga koloba quand même bato wana be censé wana faut beta bango makasi faut beta bango bato bo beta so récupérer nde baloba mwana moninga mawate beta ye na émission ngam na tindi bino na sa motia mabe betela nga bango to c'est to papa ba limite ko moleka bato wana baza ba père de famille ba responsable combien de bato ba faire ba fali ba héritier ba bokola héritier una mona changer ki ningo lo finga lo ki pete héritier kala bata goga héritier peut être sila c'est ma gokola ouais gokola héritier comme le lobe père de famille bana pe bazo kola o kindingu héritier kala neto yebela ka kindingu wana mikolo ebele ta o sepela mais bon ils ont encore musique mais sauf qu'il faut éduquer bango c'est pas bien tous ala quand même tous ba responsable toi na bana toi na base toi na belle famille mon frère comprendre faut pe moto za na moi ba limite trop c'est trop au finga ba kambo saloni au finga sous la bête en musique au finga pour nani non tous quand même na ba limite mais comment on misala yango na loba no ka ba benga mo ba mandia est-ce que tu baba ibi baba mitoma neti yegi ndingo ana finga falina ana finga fege na kana mani ke na mona mo kanga mazonga pe ti ba mani ke baba ndoki a même mani ka ya so mani ke sendoki na mani ke na vane ba ni ka songa super ti na ba yegi tongo fani bo zongi su mani ke
toi il a qui doit ça la promotion la promotion ni bonne de kuta boye ko musique avec te peut beta fo maniki promotion ni ba ko sa biso asa musique beta na internet musique beta na internet to musique beta na ba challenge de basala na ba TikTok elo kuta musique beta kuna musique beta na ba fle ba yo ngona ba ba ngona ba boîte ba yo ngona na musique musique ate ko sali nse mno na TikTok bengi ba camera no 250 ba na Paris monsieur Belgique ba no bina na bona ndaku era musale ba izate misale izate amusala ozela makamna dogi so ba olobani na bano bina yo nzembo ebeta te ebeta te nzembo ebeta bongo nzembo album afali ebeta to yoka jiwe ndo mona ba na ba challenge na TikTok asi album mashibe yoka na bina file ba sa yo yoka ba nzembo ne fabrica yoka ngo elo so beta yo fo sango te ko sango to challenge te ngo so beta ebeta na ozo comment donc ba musicien eloko fo boyeba ke bo ça quand même na moni ki sinjo eza regretter ba lo e poto héritier exam mais na poto ta wanga na nao ndeka salika kuna peki ne peka amani ka saifa ne peka sa lo peki awanga ni poto fali ya una lo baza ba mitoma baza frité au fait ça dit ba mise faut pas dégager ba tating moi fali kuna sepela ka bimisa ki liste ka longoli bango basa maramna bango c'est bien bon banti valeur effectivement ba komo pe banti valeur parce que ndeno saki amuta singoti na poto bi fala na combien de bandeo fala bande omuso ayibi bango te malila na kwa mo pe bomo na pa liete fali ona kande ona nga biso beto mona ngo oza mna na star obeta mna succès na boya ba vita bani mona okana mona no na bino moboy mona maleki na bino moboy esa mama sani ona mfe na biso mais ba ndi melete ozo tango koma kuna tele mususu kala ozo komba nyoso nezo compter so bato na bana ba bato mais batiki bango bazuyo pona ko lobi na yo fingi no ba bakeno poto ale lobi yo na sepele na poto ngote manike oza con excusez-moi mais biso to finga te mais manike franchement drogue ya mabe allez lelo linga question pa wata bon so pota wata ndeko mabie ben oui les gabonais kotaka masola balabala yo sala bien FCC Mobimba na linga bino na tina boding matadi union européen hein salamo bapel wana salamo makambo sala wana David we me to processeur ngo pona bonne marche ya masolo ya balabala Paulo dos Santos les guerriers bokota masolo ya balabala ekosala bien Emmanuel Mpova Mambie chef Mambie yebisa Rodrigo Maemba masolo balabala ngoyo Emmanuel Mpova chef mutunanga Rodrigo Maemba RM yazala ka bongo ne Emmanuel Mpova moto mo bien RM bokota masolo balabala azobenga metwala masolo balabala na oyambe na nsima ouais analisa mutu ya mabe tofandi boye tomoni manike akoti hôpital mais na kati hôpital aosala émission et bato mosusu bazoloba ezali mosusu souci po fali a désactiver visa na ye omoni onde ba désactiver ngo pona nga ba désactiver nga to ba umisa fa ba désactiver atile message na nde ba désactiver ba laisi on a ko sakana bato papa muta même on a pote yo ko sa ba fanti o molo ba n'importe quoi il faut avoir des limites frère faut avoir des limites benga na vite le mi bango même nga na ba bengre belé bengre za bien té bon sauf que moi il met ne me surprime balobani na français il met azo ko l'accent sur le rasikate na sens que mutu faut de jouer ba jake moni mutu to kolia to melo sunge lobi nango akozong sila nenga ngoti mutu sunga ki yeme bon mutango lobi akomi na engra même biso pe na ba film no sana engra na même yo pe je pense que uzana bango ona mutu mo pe bo eda mo magi ondeni ako mosanga be ngape na bango ebele misuba genda ba poto misuba na ba Congo misuba mo ebele mais bon sauf que dans on mamba vite mon nango ka normal donc baloka ba mani ke baza ba jaka ba bato yo faut ka kata yaka donc fali si a comprendre que mani ke c'est mythomane c'est pas bien parce que yene nga na do mona ngo wazo sala bien mais azo sungati parce que kopo esuki pa na été ba misu pe ba jeune ebele pe bazo bima ba kolo ba bien ba ko saka pe boulot bien mais est-ce que ba audace to courage on a so ko sunga bango pona bengati na bino lobi comme la mutu misu pe passer donc au monde donc moi je pense que au pire aux hôpital o lo ba kama kama o lo bani somme ta obela na pe ma dezo ko ma ko ba fanti mo boy donc et théâtre o le théâtre ou moi bien o le pena biloka be sobe ba sai ba sala wana mutu bien onani mutu obela lo makasi bon so ba docteur obela no ba pection même ko gang maladie amani ke esa maladie moi sika ba maladie ya sika ezalaka na Congo ye mo ga mtasali ya azobela no ganga makasi donc on a évité et là pas si mingi là pas si mais bon mona mutala aza mukolo ayebi azosala mais sauf que na biso bato tozomona ko se comporter mabe ko ça même ingratitude na niveau na ti donc moi je pense que aza donneur de leçon te pesa muta ko copier aza modèle ti
donc ça les carnets on a pas de bataille qui pour ba yebi ka kofinga otala mais biso bato toujours ça la moins un peu faire dit et puis toujours au milieu du village puis toujours ça la moins ba difficulté ba pia biso lito mingi mulai ouais ouais pour bango ba linga ne ba check caméra bo banolo ba faire fali yo boye wala mona ba CP oh éducation on est appelé na ngam donc mutuma bimi afai ne ba mo finga fali malamu ba ba CP na ye bango mutuma bimi ba finga faire malamu ba ba CP na ye biso pe to na bateau pe balandaka biso pe ya bien. Donc, on a préféré, vaut maintenant dans la qualité que dans la quantité. Ouais, ouais. Parce que quantité au kilo, beaucoup de problèmes. Moi, le baloga ba kindi, moi, tu beta mal. Quoi qu'on a quantité de bataille, bah, c'est gagné à l'eau fine. Mais bien sûr, aux bateaux, tous à la qualité, mutata le habit c'est gare, on a raisonné bien, personne le babie, à ça, au milieu du village. Tu lis un bon à moututé, tout ça, tout le monde a dit, ma bête, le bélo, ma bête. Bateau, peut le bélo, bango, ils étaient côté uni, bango, mettre le lobby, que ça aussi, bango, bête, bango, va changer. C'est que bien sûr, tu as monté à malam, tu as aussi d'abord qui était, botique au sala bongo. Ils ont un nenga mabé, ils ont un NT. On va un monsieur à la première de Romain Magé Mouto, les Cambalo, la moté, mais dans moté, mabé. La boule, pendant que ma bon modi, les manzarati. Bobé Kara a vimbi mouké, et quand le coloboro dérangé, mais boucanate. Azuka chefi, moi, boire autant boulaté, après maintenant, on a un salé, moi bien. Vous comprenez pas les conséquences que régime qui conseille pour te préciser conseil, pour tirer au fin, pour tirer au to comme on était par obéta. Au Congola linga fimbo ko buka na te obi c'est moi ba odiembe la ba déjà c'est kabila les pères fimbo so amono dembe na sima ba recevoir et si là même ikuluna seri mo kanyama bomai nie donc congolais so amoni mla comme ya solo adoza rayi donc kindi onde ba bete bongo ba bete bien te na sepe ne bete la ngote ba bete bien oh te bete la bongo papa on bete ni na ngo bete papa beta pena beta pena ozulu bango na ndenga mutema mabe ya mukasi naza na lista mutema mabe bon naza na lista wa ozo tuna ngaso ya ozo tuna lo tuna ozo tuna sango so aza muta catholique wa question ozo tuna na mutema mabe oh analyse mutema mabe mais au milieu du village kobeta eza solution pona bato batika ko finga oui eza solution kasi na terreau to komi solution so ko tika na ngwana kobeta po ya koloba yo bina na lobby te ngalo combien de mission to sane na loba makambo solution suka to so mwana so azoka te beta to komi ga étape beta papa beta te yo kisaka na be bazup na kindingu ba laisser vrai coup ba pemela liwa frère allez si we tu venais ba kuté no be ba beti yo papa yo kati loba ya soko loba akosane langage ko buka la te aswane atoye baniko ba mise ba kote na bango ta kote ba kango to misango ya kuna yo ba kango kota bandalo wala soko ta lemba misango ya osaniwa ya te. Chacun portera sa propre charge. Biso to tala kaka mais ngana yebi ke 2024 banku be ko sala. Salanga confiance. Yo yebi 2024 tito koma ba 4e mois salanga bena confiance. Bon au moins siko banku ba musu po banku ba siko ya 2024 banku bebele tu na pas. Obi ke faire pas mais amabatu sur na poto. Faire na ça bon. Kasi po faire pe a tchida titi. Na arena na avril. Adidas Arena, ils ont ça la sika, ils ont 9000 places. Ils ont 9000 places, ils ont ça la sika. Mais ouverture, on a le 11 février avant. Donc, les billetteries, ils font les 5 bagolo, tout beau somme, billets, ils ont challenge. Musique, il faut la musique, il faut la concurrence, il faut la loyale, mais il faut la rabo. Magasin en place, il y a 9000. Mais il y a parce qu'on a qui s'injora, janvier, parce qu'on a tête, le bail date in Arena. Parce qu'il y a des mamans, ils ont la musique. Barbo, il y a un mais. Et ça quand même mais ça. Mais ça la poto, ils appellent ça poto. Donc papa Hervé fait le go la fois bête. Ouais ouais. Et ça la bien. Musique ils ont fabriqué ça bête, c'est peut-être un album ko bima chemin de la gloire mu pepe na ngwa même ma mise na poto musique faut zonga ne lengo na me ya ko finga te. Poto zonga concert à faire pas bête mais son ya faire oyo ni na son ya fali. To zonga na ndenga kala. To bana ko comparer ba son, bana ko comparer moi et là télé to comparer moi ko yemba to non confiance David souci na ngai to zonga wana taba message bende ba yembi fallait beti kuna rena mais mon mbasa su focal malunga te to risque be ba pesi focal mo boy pa ya wana muso afek ba pesi ya ilux abini batu bagangi ya ilux mon musique elengi nango to zonga nango ezali ba débat bien ba ndeko pousse culture le lobe culture ezala ngo avancer pour on a fallait zo teka mape bien mais yazo teka mabe mais makamba zo sala mona ka 2 jours ebungi poto na mafinga. Ils ont compris. Ma fille de la place ma carte. Mais c'est pour nominé na Grammy Award. Et c'est fait na biso ba congolais. Ba te bebe bien ngote. Papa, ozo na muta mabeti. Na za pena connecté à faux. Ozo comprendre. Asa nominé za grand artiste le roi congolais bon ba Grammy on est pas place au Sarana. Ça ba grand pote ba yaka wana. Ba mise bele ou ba Nigeria en Amérique. Mais ake kuna. Ozo wa ole kamna na tapis rouge wana. Eza ba actualité ya solo to ko lo ba pona ko teka culture bien. Moto la ngala to moni ki ndingu yo. Yo junior yo komi pede musique ni na ngwa.
musique ni nango olo bala gindi uyeba nzema dynastie ta 4 ya bien tata 2 hein ayebi olo ngalo boki kangi ya titre nzembo te donc azade focaliser na makamba faire te ma ya wana pa benda muke pa ke finga abati donc batu mo bozo mona ke azolo bela kazamba azamuta marketing mais en soi ayebi yango te omoni kisi njoka lelo na moni ke kisi njoka zungi kisi njoka se focaliser na marketing na omona oyeba nzema fali awasala ngo marketing oui tia date ezui ba slogan ndengwana surveiller le fleuve Herman Nabal ezui to lingi mama ndengwana eza kana ko finga te mais eloko moche et pousser pe ba tia date wala majo ba mise be balo mais la musipe papa faut tia date faut beta et la musipe sali pe bien concurrence mo loyer de sala biso pe bien et sala ka musique ezonga na place nango alors biso bato to ba moura bonne musique to lingi makamba bien na musique to lingi ba makamba na ma finga wana te soko fingi ba ko beta yo ngala zo encourager ba groupe no so ezala ba kwa o monelinga ki ndingu beta ye o monelinga Liverpool beta ye o monelinga odile manzaka beta ye makasi ngana lisa motema mabem na tindi bino et puis so bo beti bango mbongo hôpital ngana opia motaki batanga mwana te Alexis Weti beta ye jeli so beta ye dala pesa yi bango nyoso liste ya mulai ngazo mile du village bozo bamoni nani Junior Mpiana Junior Mpiana komi na mafinga te Junior Mpiana pe discours nezala ngo mabeta azo miteka ne kaka les opinions na ye normalement lobi na ye pena ba biloko etoucher na ngo ba bordi te mais lokwa ba kanse ka bwana musique a fingi faire est-ce que le mama mwana faire toujours ba bato comme na moi ça fait comme na mwana faire et que ko sala nini mais tu comprends nga mais so lobi que te oh fallait à l'équipe fallait à niveau mwana faire te fallait likolo parce que est-ce que on a fini faire so lobi que album de ba de match bimage yo kanite est-ce que na fingi chibe na fingi ete awera bimisa moro te boto yo kamena ndimite ko beta est-ce que na fingi we non il y a un sens wana mais bato ba koma ko toucher ba famille au film moi si donc tozonga la pena polémique ya musique na kati ya musique donc tolobela kaka juste musique to vandelika musique to lobela musique to produire culture ke de liboso to encourager ba musicien o asali bien to betele maboko to lobaka a place a to moni fala betare na 40,000 places etondi to lobi etondi to etona yango te batiaki rido na sima te wana te musique to linga yango na débat jibe na wera ba kofi ba papa ba to monango mais plus au salam après ba kena ba bise poto kofi akena bango wera kena bango shi ba kena bango sali biso bien donc voilà musique yango na ndoli on a profité peu d'abord moi batama banga pour le bika mabanga na moi qui Tarsis Bambela Tarsis Bambela les grands changeurs petit na ngai gloire so moi Tarsis Bambela au mona gloire et puis au mona Diego Folvin Mala les grands déclarant planétaire Folvin Mala maire déclarant Afrique centrale Diele Macharan Nzambe Charan Kolo Diele Macharan Nzambe na benyo 3 fois so moi na benyo 3 fois c'est que Timba Diele Macharan Nzambe puis na pesi dino kafusa papa possible na pesi mbote na Paris na pesi masala dada Shabani libango fele ko continuer na bino ko so la bino peka agra bien et puis ebisa mal ko kubangisa les bons comptes font les bons amis petit na ngadie na Paris et puis fils arabe Ndombele ve na fils arabe na bois côté et puis na bois Patrick Mandanda les grands crafers Patrick Mandanda so kotika na faida do na mona Patrick Mandanda zana les fils Mandanda yeso koti wala sans faute et puis Gilles Ousmane ya dada Gilles Ousmane ya dada na pesi mbote et puis na pesi mbote na venanga kani mombela de Neri Kabelo Branco mambolinga yango ngana na liste motea mabe au milieu du village mutakolega te na liaka na mbonga falite ni ya faire ni ya kofi na sa cop nanga donc madutu ya ngola bolanda nga bochanga po harmonie lema mama na ardi na pesi mbote harmonie lema et puis na pesi mbote belé Masananga Jonathan Kuzu à la poule gana pesi mbote donc Jonathan Kuzu toujours Kalaté 2024 on ngape na osala wana kwa to sola makambo yo asola balaba to sola on a poto papa to sola on a Champs-Élysées c'est seigneur ba oza flexion pena solo ya masola ko panza pena nteke ya sans parti pris oh kasi na sola ka pembeti roi bilamba na pesi mbote na pesi ya bei kanto tunanga bei kanto na pesi mbote na pesi roi bilamba Mardo fils Mardo kuti na pesi mbote puis na pesi mbote na pesi mbote na batakicha sama sana Christian Muteba Chris Kandolo yebisale ya masamuna masolo ya ngoyo et puis maître Malela Kulumbimbi masana Malela mobala splendeur c'est mec de sir yo yebika petit na ngati la go latéral ya vite et puis petit na ngenok côté langa côté na sala moembe bana kabuba c'est Pellerve Katangala Philita Mwenkoi Trésor Musansala Bibero ayeve nanga Maurice ya moro yo mo yebi fe nanga de Neri Kabelo Branco Tony Lubaki grand prêtre Tony Lubaki Zamba Visa ya to luka vision Congo rozwango donc batama banga oyo gite ne balobara kanga mutema lobi po rozwa donc bo so la pe moi bien te
La fille de Wembe Masola Balabala. Thérèse na ya mère ba petit kitoko. Boaki benda bato na boaka faut na boaka. Mo so na boaka te to sanne. So faut vimba la linga na boaka. Na ça c'est qu'on est timé. Paul Vimbala. Comme on est à trop. So Rosnes ko na kini PDG Rosnes. Ntala linga na boaka na sanne timé. So Christian Muteba linga na boaka. Masala nga bisima kodo stade des martyrs. Stade des martyrs bisima kodo. Et toi aussi ça na biso. Aux anciens joueurs. Na tika na koma analisa moteur mabe mais loba na yo. Messi Lubanzadi, Messi. Ya joueur. Ya joueur. Pour Vita. Ancien joueur. Mais biso sur ça to les quatre. Oh va mettre la maboko. Et ça lini. Et ça lini. Et ça lini. Quand nous prenons les gandeni. Ouais quand ça va chance le léopard ya da mboka chance na moni mbolo yo. Mboka chance. Na mona ne mboka chance ko. Na to gagner to na nil mais toujours beta. Na to gagner te. To na nil. Et puis tu as un problème à finition, tu as un problème à attaquer des points, tu as un 9 T. Nen to go beta 4 matchs numéro 9 Moura Chambi. Il y a des équipes derrière qui attaquent à solo. Mais le roi chance est allé puis chance année 2024 au saut aux Zikano comme la passe pour l'équipe nous c'est moi qui tourne on est peu loin dans moi. Tu tika na biso pena beto tika na bino moleti mwa biso na biso. Na biso pena. Na biso na net pena mwa biso na biso. Déjà ka mambuka ke nzamba sungi pi ba ya bazala déterminer. Mais en tout cas Léopard ça va biso tout soutien pour wana mboka na biso. Tout ça na ba congolais ya makila papa ko buka na te. Donc tu peux sika à 100% na chance na Léopard mais bataka vraiment bozo na charge na bino pour attaque pena au monde angola zo pesa moi assurance. D akanaki 3, akanaki 2 équipe mona na ningwa. Moi je joue mon reporter moi débit. Match bandidi match sili lundi. Donc c'est là un peu moins compliqué. Mais courage quand Nzamba za na biso et puis Léopard part na ba chance ne morobo. C'est qu'on a linga match ba minimiser Léopard, tu sais. Match au Léopard ba minimiser Léopard ça ramaka. Mais net Bona Guinée trop sûr ala nzala keba. On a Guinée Léopard ba match bon na bangela ngo mabe. Na ko na Léopard na bi bango. La vie de Wembe. Mais ba noko ba OK na bango bien. En tout cas, bonne chance. Alors, tu as souhaité bonne chance. Bon, Zamba, son abisso, Pepo, Toyoga, Barama, Bakou. Veki bon, vient d'ailleurs, Mutumbula, Toyoga, Mutumona, donc, ce peut se trouver chance à Romona, à peine époque, Nabisso, avait de Neriga. Carayomo pour Zwangote. Il y a un Figil, et puis il y a un pour Zwangote. Mala Zoate, Batutu, Bazuite, Bamputu, Potu, Aleking, Azuite, honorable Poutouma, Bitrésor, Yantima, Bodi, Bolang, Elfino Toto. Il te retrouve. C'est dit que Mouchara, ni à bronze, il y a palais, donc voilà. Pour toi, Azuite, Barum, Bazuite, bon. Tout le monde a changé. De même, il faut être. Pour tout, les gens ont ajouté bon, na reçoit donc, ma chancel même, elle est méchante, so bon ça, biso plaisir en tout cas, ça biso bien, ça la fier, na biso ba congolais, tous amena de cœur na bino, en tout cas bonne chance na bino courage, donc on est ensemble. Walo bana suka. Na suki sina nga wana, na suki wana pe ma papa, na lobi pe trop. Ma papa ta musique lo pe sanga mutu pasi na. Taxi ba mela na suki sina puis Carlos fouille là. Na pe so mbote belé. Merci beaucoup d'avoir tout accompagné Masoula Balabala. Tout ça, on a vu ça dans Balabala, na Messi Lubanzadi. Donc, au monde normal, hein, à ancien joueur. Donc, Marambo lobby, et ça, la réalité, oh, a dominé moi trop, quoi. Pour côté balle, donc, on va continuer tout mécaté. La musique, il peut aussi forcer, tu musique, on a collé dans ma casse, papa. Donc, yo collé na balle, na musique. Là où tu as balle, tu as dans baby, c'est bon, Marambo, na maîtrise, on boyo, quand tu sors le banc, faut y bangote. Na bien on va bien na la musique na ba kana ya musique na fa na ba musicien donc voilà na le roi de qui balle na beta qui on monte na zonga pe mbamo iso analyse moteur mabe ba ya minga pe de cœur pour na kena ngo pe mbamo bien pour lobe da don da na kina don banda kara ba vite mona fe na Serge lo fo bongela pe se moteur alba il faut ça no musicien da wana uti ya mamba pas cité wana ya mamba na ebo sala bien kuna uti sala na confiance. Merci beaucoup na ba tout accompagner Masoula Balabala vous allez connecter brancher tout le temps. Na Idéologie TV, na Masoula Balabala pour makamba bien ezalaka. On est ensemble avec vous, donc vous s'abonnez massivement. Bon, mon makamba bien. Donc 2024, donc na big tout ça makamba bien. Vous commenter, vous partager, ba numéro ça na vous benga, hein? Et ça la bien. Ba tout bazaki na posa Messi Lubanza de yo. Donc soko benga numéro wana, okozoyer ba coordonner na nyonso. Benga na numéro wana. Azane simple, hein? Malade t'arrangez bien. Toujours. Merci Lubanza, on est ensemble avec vous. Ciao.